pensées. Prions au nom de Jésus. Père de grâce, nous te disons merci pour ce moment. C'est toi qui nous as donné cette opportunité de pouvoir partager, Seigneur, ta parole avec ton peuple. Maintenant, Seigneur, nous te laissons la place à travers, Seigneur, ton Esprit Saint, lui qui connaît les pensées cachées de nos cœurs, qu'il puisse se révéler à travers tes saintes écritures. Nous condamnons toute œuvre maléfique et nous détruisons tout ce que le monde des ténèbres a planifié contre notre rencontre de ce matin au nom de Jésus. Parle-nous pour ta gloire. Dans le puissant nom de Jésus, nous t'avons ainsi prié. Amen. Hébreux chapitre 4, versets 12 à 13. Hébreux 4, 12 à 13. Hébreux chapitre 4, versets 12 à 13. Nous lisons au nom de Jésus. Car la parole de Dieu est vivante et efficace, plus tranchante qu'une épée quelconque à des tranchants, pénétrante, jusqu'à partager âme et esprit, jointure et moelle, elle juge les sentiments et les pensées du cœur. Nulle créature n'est cachée devant lui, mais tout est en lui et à découvert aux yeux de celui à qui nous devons rendre compte. Amen. Que le Seigneur bénisse la lecture de sa parole. Acclamons le roi des rois. Ya 2020. Nazane sengo natonga lelo mpona kolekisa mikolo menga ya suka ya sanza pe ya mbula ko 2020. Niti moko moyi marka de confiance atudi bitala kusanga na kumpala kwa Reverend Yenga. Pe kozanga kobosana botyeli motema tokozwa epai ya mobateli Petero. Mwa lelu ya limu ya tegelu ya chidimu bidu ya wase mwana mushindu wa kukomunike etisanga chanzana na poso oya suka to eyenga oya suka na eba na komona lolenge nini na solola na libota na Nzambe kadi udi witabosha walitumana mushindu wa kuimana kumpala kwenu kasi ye asepeli kopesa biso nzela totelema na liboso na bino na suka ya mbula oyo natondi basali nyonso na Nzambe natondi bapapa ya lisanga ya Betel Lingwala et toutes les mamans pe elongo na bamama nyonso badibikala barekonetre grâce wa Nzambi udiha mutu hamuhika mukaji mamangere o bandimaka ngolu na Nzambe weza likolo ya mama mukambi mamangere alonsu nimba alikubenza mumusokoku wa bwanu bwabene mu banzambi ngabo basenzambi wani abavisite makambo nyonso ya malamu bakosala na kobatama mpona basali na Nzambe nalobi ete Nzambe nanga pambola bango bisakikila ba jeune bons wa considération unisangana kumpala kwa misango yonso itumikala pita mukati moyilu pe natondi bilenge nyonso mpona kotyeli motema linyemia oyo tozwaka epa na bango ntango nyonso tolekaka kati na bino mujinda ya lelu tulitushima kwa banyana benshi ensemble na ntongo lelo tolingi kokabola makanisi na Nzambe muchena kwa chikese chili chako wase bukola kwa jili ya Nzambe
na mama likambo muke wezolobete nguya ya liloba na nzambe. La puissance de la parole de Dieu. Nguya ya liloba na nzambe. La puissance de la parole de Dieu. Nguya ya liloba na nzambe. Pour voir 2020, Mwikala baptisé comme l'année des résultats. Lokola mbula o 2020 ezalaki baptisé na kombo mbula ya biyano. Na kukatuvwa mwakumuitisha katuyibikala baleme chifuni chabwa kufaire asseoir les résultats dans nos vies. Kasi tokokaki kolekisa ngo te kaka kozaka kolobela ninyo esalaki kokali kovandisa biyano ngo kati na bomoyo. Mon frère et ma soeur, ndeko mobali pe ya mwasi mukanda wa zambi luwambane mukanda na nzambe elobi boye julu ni bulobeli bihit lola pe mabele koleka mendi ja zambi didi shale chende kasi liloba na nzambe ekotikala seko kiboka yonsu mwikala muti attaché ku parole nde na yango moto nyonso akangemi na liloba comme la parole demeure éternellement lokola liloba ekoumela seko na seko et toute personne qui a la parole moto nyonso aza na liloba demeurera aussi avec la parole. akoumela pe seko elongo na liloba. La puissance de la parole de Dieu. Nguya ya liloba na nzambe. Dans les saintes écritures que nous venons de lire, na makomi esantu touti kotanga il est écrit ekomaki boye car la parole de Dieu est vivante et efficace. poete liloba na nzambe eza na bomoi mpe eza na makasi. La parole de Dieu est vivante et efficace. Liloba na nzambe eza na bomoi mpe eza makasi. Hikamu kujijida nzambe. Soki eza na liloba na nzambe kujikwikala mei abantu. eza pe na maloba ya bato. Si y a la parole de Dieu, il y a les paroles des hommes. Soki eza na liloba na nzambe maloba bato pe ezali. Ntabu ya buni ni munyaye kutetu batembele. Pasi ebele eza na kati na biso ba Kristo. Ilimikala yumukila kumei abantu adikayimbikala akadreni didanza. Yango ekowuta na maloba ya bato ekotambola te na liloba na nzambe. Kiwalikali kwatetu kumona bienda bimpa munda mama kukuwa nayi alimashala kwatetu kuchikijiri mwechi. Nde na yango kwete tozwa biyano malamu na mikolo mine yo etikali yango tosilisa mbula oyo. Sulikakana ni didanza. Yo mikangisa elongo na liloba na nzambe. Kulibatu balibasakala kumpala kwa mei abantu ba mama munda mwadio. Eza na bato bakolenga liboso maloba ya bato kati na libota. Meka balibikala basakala kumpala kwa didanza. Kasi liboso ya liloba na nzambe bakolenga te. Mon frère et ma soeur, ndeko mobali pe ya mwasi umudi kudidanza bilime yaba. lokola liloba na nzambe ezali pe maloba ya bato ezali. Didanza mbi mudimu wadi mwakubelesha. liloba na nzambe musala nango eza nde ya kopambola. Ni mei abantu mulimu mwakwele milawo. Pe maloba ya bato musala nango nde ya kolandela bato. Kiwakai mulime mulikwabele. yango na tongo lelo nayebi sobo. Ika mwai weba udimwikala kukukokesh kwa mei yaba. soki bomoi na yo eza na se ya bomatela ya maloba ya bato. Mujizalele didanza bili produit le fait munda mwabiwe. amen na tongo lelo liloba na nzambe esala misala kati na bomoi na yo. Wati ilile chawa kuproduit le fait. mpona nini ebongi esala misala. Parce qu'elle est puissante. po ete etonda nguya. Elle est puissante. eza na nguya. Car la parole de Dieu est vivante et efficace. nzoka liloba na nzambe eza na bomoi mpe eza makasi. Particularité unyusame ndipo munda wajidanza. tokeseni oyo ekutani kati na liloba na nzambe. Mwase hakizami mwikala wakula. ete soki nzambe alobi Il y a les effets. misala etalisama. Il y a les effets. misala etalisamaka. Mais abantu kali ni mukola kwa kwa nile jidanza mais jidanza jidini mukola kwa kwa nile me yaba. maloba ya bato eza na nguya ya kolongola liloba na nzambe te kasi liloba na nzambe eya na mpifo ya kolongola maloba ya bato. Kibarukali munda wajibelele. na yango na tongo lelo Njira nile byosu bya batu munda wamaiwe. Au nom de Jésus. na mbebisi na longoli nyonso ya maloba ya bato na bomoi na yo na kombo na Yesu bitubikwamba kali bifanana jidanza. nyonso babimisela yo maloba oyo ekokanaka na Munda nzambe.
au nom de Jésus. Amen. Lobi ya ezanga misala kati na kombo na Yesu. Ndinabira muntu mulibelane. Na ebisi mutu na kombo lelo. Chimwe chika cha kushika mushindu tubili mutu kwa byosu bishikato. Amen. Mbula we kosila lolenge bambula mususu ebesana kosila te. Umuntu libika esa ya dinganza. Lokola tozana liloba na Nzambe. Même dans les dernières minutes. Ata na minute ya suka. Ton Dieu parlera. Amen. Nzambe no akoloba. Quand ton Dieu parlera, Ako Nzambe no akoloba. sa parole produira des effets. Pe liloba na ye ekosala misala. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui peut acclamer ce Dieu? Na moto mukobeti na sango ngabo. Quelles sont les particularités qui sont dans la parole de Dieu? Babokeseni nini ekutani kati na liloba na Nzambe. La parole de Dieu est différente des paroles des hommes. Liloba na Nzambe ekeseni na liloba ya batu. Hakilizami mwikala wakula. Tango Nzambe ye azoloba. Uchini cha beaucoup identifié au moyen de sa parole. Ye akoyeba na komitalisa na nzela ya liloba na ye. Kibokai hadi ushino kwa kula. Tango ya lilikolo. À travers abantu. Na nzela ya batu. Yeye mwandira muntu kije. Ye soki ayebisi moto liloba na ye. Kwa kuyeka kiesha mukwa. Kwete akende kopesa wa moto mosusu. Muntu juye nikiye. Moto oyo azokende na sango oyo. Kenda ujilivre jana na to. Ye akopesa ngo pamba kaka te. Ujini cha kwa kuidentifie source wa provenance wa parole kuni muntu ni kubiga maja adresse. Ye ebongi atanisa euteli ya liloba ngo na moto ye akekopesa. Kibokai dans la Bible. Ndena yango na kati ya Biblia. Dans la parole de Dieu. Na kati ya liloba na Il y Nzambe. a les ainsi dit l'Éternel. Eza na baboyelobi yawo. Kibokai qui dit pas employer les ainsi dit l'Éternel. Tango nini balobelaka boye elobi yawe. Mpani nzambi mwikala utransite kuni muntu mukwa kwa kufia message. Eza te tango Nzambe akoleka na nzela ya moto mosusu kwete apesa sango epa mosusu. Ulimwa mwikala un prophète, Akoki kozala mosako. un messager, Motindami ou momemisa. un envoyé de Dieu. To motindami na Nzambe. Kena mwa kufika kubanga kifile message hadiika imwa engagé udi mwikala muheje message. Akoki kokende te abandi kopesa sango soki atie na kati ya mosala te oyo atindaki ye kwete apesa sango. Kibokai nyaba yose ijumbala mu Bible ili mubikala bamani ainsi dit l'Éternel. Ndenango na bisika nyonso otangaka na Biblia bipayo bakomi ete boye elobi yawe. Message akaendelea kududuwa bato. Sango oyo utaka eketaka te pa moto azoloba. Ujili mwikala engagé avant message qui udi mwikala source wa provenance wa message. Sango oyo akolobela nde moto apesi sango ye nde nkolo sango wana akende kopesa. Kiboka yale ainsi dit l'Éternel. Nde nango eza na baboye elobi yawe. Petit B, il y a en vérité, je vous le dis. Ya mibale eza na bosolo na yebisi yo. Kibakiki mabibi kala shituluka. Tango makambo ekobomba. Parfois, ufu mwikala utu baba messager, mufu ala mbilo mtu mujilwi. Tango moto azalaki kotinda bamemi sango alaki nsoto ya moto mpe aniyeli na mokili. Hapo mtu mwikala wa inspiré ba prophète mulo. Tango moto abandaki kopesa sango epa basakoli ayaki. Kafumu akwa kula ubatu mniboto. Ye akokaki koloba te lokola batindami te. Ufuni cha kwa kula kuvutuma. Ye ekokaki aloba lokola moto akotinda. Kiboka yuwa mane. Nde na yango azoloba boye. En vérité, je vous le dis. Na bosolo na yebisi bino. Hakimwikala wamba en vérité. Tango azoloba na bosolo. Mwele kwa mani, en dehors de lui, il n'y a point d'autre. Elingi koloba ete libanda na ye moto mosusu azali te. Il est le seul garant Ye nde ye mei de sa propre parole. ya liloba na ye moko. Wabali bafunda pour les ainsi, c'est 2 rois. Po bazokoma mpona boye elobi yawe eza na 2 rois. 2 rois chapitre 7. 2 rois 7. 1 à 2. 1 qui donne à 2. 2 rois chapitre 7, 1 à 2.
l'Éternel. Boyoka liloba na Yahweh. Ainsi parle l'Éternel. Boye elobi Yahweh. Demain à 7 heures, Lobi na ngonga moko oyo. on aura une mesure de fleurs de farine pour un cycle et 2 mesures d'orge pour un cycle. Pourquoi? À la porte de Samarie. Tokozwa mesure moko ya farine pe mesure mibale ya orge na ekoteli ya ekuke ya Samarie. Car il y a les ainsi dit l'Éternel. Poete eza na baboye elobi Yahweh. Il y a la précision dans le message. Eza na précision kati na sango. Qui message a dit Moubi Kalabatabone na auto. Eza message bakopesa na kobetaka libaku te. Que quoi peut-être toi? Mbala mosusu ezalaka Que quoi kuna te. parfois toi? Mbala mosusu ezalaka kuna te. Il y a l'exactitude. Eza nde bondimisami. Il y a l'exactitude. Bondimisami. Qui m'a dit mon frère et ma soeur. Nde na yango ndeko mobali mpe ya mwasi. Josu dit tout. Josu dit quoi mila? Nyonso lola eyebisami. Josu dit tout. Josu dit koulai. Nyonso lola elaka yo. Surtout que tu cherches beaucoup mal. Tikala kokokisama nano te. Ayez du courage. Zwa mpiko. Avant la fin de cette année, Amen ya mbongula oyo esila. tu verras l'accomplissement. Amen okomona bokokisami. Pour qui mon Dieu moi bateau? Wete eza mutu mpe nde alakaki yo. Qui m'a dit ainsi qui parle l'Éternel. Nde nakolemi ete boye elobi yo. Ça peut être ainsi dit l'Éternel ou ainsi parle l'Éternel. Ekoki kozala boye elobi yawe to boye nde elobi nzambe. Ou tu préciser, Haïma a sécheresse au Mena, Moussamari. Azo préciser na nsima bokauki ezalaki na kati ya mboka. Sécheresse au Fumouikala, Samarie, au Fumouikala prise en otage. Samari bayebaki na kokanga yango na bowumbu. Par les Syriens. Na basilia. Quand vous dites moi, quand vous dites le Boka. Kokota na kokima ezalaki te. Mouchikol, Tchachio, Tchikol. Na ntango ya nzala makasi. Zambi, Uji, Wasile, Mouemouenda. Nzambe andimisi mosali na ye Elize. Ndawandila Mouroua. Kende koyebisa mokonzi. Demain, Lobi avec précision. na bondimisi nyonso. Demain, Lobi à cette même heure, na ngonga moko oyo. on aura une mesure de fleurs de farine pour un cycle et 2 mesures d'or pour un cycle à la porte de Samarie. Tokozwa mesure moko ya farine pe 2 mesure ya orge na ekoteli ya Samarie. Ni bien ça comme chien tout cas, ce n'est pas notre problème. Ekosalama ndenge nini eza likambo na biso te. Ni bibi le quoi qui voit le boito. Ekoutela wapi etali biso te. Pas le bout du nord. Kasi likambo toza na yango. Moi, kuita bouchane. C'est lui qui a dit c'est l'Éternel. Nous croyons que cela va se réaliser. Eza nde ya kondima ete moto alobi makambo eza yawe mpe tondimi ete yango ekokokisama. Mon frère et ma soeur, ndeko mobali mpe ya mwasi. parfois tu es cerné par tes ennemis. Mbala mosusu ozingami na banguna na yo. Tu ne sais où aller. Ozoyeba te okende wapi. Dis-moi bien. Nayebisi yo boye. L'Éternel en qui tu as cru est puissant. Yawe oyo ndimela aza na nguya. Il est le Dieu des grandes ouvertures. Aza nzambe ya babofongwame Même minene. dans les dernières minutes, Ata na minute ya suka. tu verras l'issue de secours. Okomona lidusu ya nzela yango. Ata mwa lidusu ya moke yo okomona. Qui monte tout Aza moto te. Deuxième point. Kwa ya mibale. Il y a en vérité. Eza na bosolo na bosolo. Jean 3, 5 à 6. Jean 3, 5 à 6. Jean chapitre 3, versets 5 à 6. Jésus répondit, Yesu ayanoli. en vérité, je te le dis. Na bosolo na yebisi yo. Si un homme n'est né d'eau et d'esprit, il peut entrer dans le royaume de Dieu. Soki moto abotomi na mai mpe molimo te akokota te na bokonzi na Nzambe. Ce qui est né de la chair est chair, Oyo abotomi na nzoto azali ya et nzoto. ce qui est né de l'esprit est esprit. Kasi oyo abotomi na molimo aza molimo. Acclamons au Dieu. Maboko makasi mpo na Nzambe. En vérité, je te le dis. Na bosolo na yebisi yo. Si un homme n'est né d'eau et d'esprit,
soki moto abotami na mai mpe molimo il ne peut entrer dans le royaume des cieux. akoki kokota te na bokonzi na nzambe. Ce qui est né de chair est chair. oyo ebotami na nsuni eza nsuni, Et ce qui est né de l'esprit est esprit. oyo ebotami na molimo eza molimo. Luta tunakuja lutujina. Pasi mingi toza na yango. Lujilutuhanyisha pote tukuya kumpa. wezopekisa biso tofuluka tokende liboso. Ndwani tudima néglige esprit ni chair mwika luprime. tomoni na komona pamba molimo mpe nzoto ekokonza. Or nyonso bitu litukeba. nzoka nyonso tokoluka. Bien exister mon esprit. yango ezalisama na molimo. Katu ibamanya valeur n'utilité wa esprit. soki toyebi ntina mpe motuya ya molimo te, Ni tushala tunimulukilaka baka moheli. tokotikala tokoba bisika moko. Ni tu mwana wali tuji mo avance mais tout tu rendre compte de tout mon état. okokanisi ete ozokende ozofuluka me na nsima okomona ete oza na yo na suka okobaluka esika moko. Ainsi l'Éternel. boye elobi yawe Mbato bafubika la employé. eza nde bato nde bandai Pour kokoba identifier pour batuma. mpona kotalisa moto atindi En bango vérité. na bosolo. Qui mutumi boto mufumika la utumangana. eza motindami te kasi moto azalaki kotinda bato mosusu. Qui mutumaka bilibatu to mutilile yeye kaya. atindi lisusu bato te kasi ye moko amiyeli Podo angulwe. mpona lobiko na yo, Podo ni bokwe. mpona kobatelama na yo. Yesu ki mutuma bantu to. yesu atindaki moto te, Wakajilila ye kaya. moko aye Mouchelou. lokola nde Tu oza es bien protégé. obatelami malamu, Tu es bien sécurisé. ozingami malamu. Amen. Ajwe, ujue pili lewani. Muntu ujiulero wanyi mwezo kujulo kuto munu. Kama ni kadisu. ake musika alobi ete oyo akosimba bana na nga aza lokola akosimba mbuma lisu na nga. Or, chitu chikala très sensible kumubidi ndisu. Wewe ndo ni mungu wa kuto. Ndimu wa kuhodia na shimisa wiyinga babili. eloko oyo ezalaka sensible na nzoto moto eza lisu, soki oyo mpe tosimba ekoki kobwita Mon frère et ma soeur, ndeko mobali mpe ya mwasi tu es bien protégé. obatelami Tu malamu, es bien sécurisé. ozingami malamu. Wewe kwa kutumuni manyato. yo miyebaka te Mais bakulisha mbamanya munene ni makala awundi wita. kasi bato babundisaka yo nde bayebi monene mpe nguya yawo aza na yo. Kumenda tubakututa mama kuyimumanya to bakututa mama yeni bakutu. oyebi ete babetaki oka nsonda mbasu yo oyeba te, me bato babetaki yango bayebi babetaki yo. Kumfana mukolo susuma. Oyoki kaka kokosa. Chana na mkweo. Simbi kaka bo, esimbi nango. Kushinga. esili mbasu mpe ekei. Tu es bien protégé. obatelami malamu. Personne ne mettra sa main sur toi pour te faire du mal. moko te akotya loboko ne likolo po ete asala mabe, Pourquoi nous disons que po ete ye moko amiyeli, toi, coucou t'es livré, nous disons que la riche. po ete akangolo na maboko ya banguna na yo. Vidéo, troisième point. po ya misatu Il y a moi, j'ai dit. eza nga nalobi. Alors, quand on va dire, même un dingamba, on dit exclure muntu muko kuachana ngwele kwamba yeye kayenda kujulo wa centre wa contrôle wa balance. soki alobi ete nga nalingi naloba eza nde kolongola motu mosusu kasi ye moko amiyeli mpo na misala. Moi j'ai dit nga nalobi. Matthieu 5, 43 à 44. Vous avez appris qu'il a été dit. oyokaka ekomama ete Tu aimeras ton prochain et tu haïras ton ennemi. okolinga moningani na yo mpe okoyina moyini na yo. Mais moi je vous dis. kasi nga nayebisi bino. Moi je vous dis. nga nayebisi bino. Aimez vos ennemis. bolinga bayini na bino. Bénissez ceux qui vous maudissent. bopambola bayeba kolakela Faites bino. du bien à ceux qui vous haïssent. bosala bolamu na bayeba koyina Et bino. priez pour ceux qui vous maltraitent et qui vous persécutent. mpe bobondela mpo na bato bakonyokola bino. Acclamons ce Dieu. maboko mpo na nzambe. Mais moi je vous dis. kasi
Singa na yebisi bino. Ainsi dit l'Éternel. En vérité, je vous l'ai dit. Mais moi je vous dis. Moi je vous dis. Mon frère et ma soeur. Ou différencier parole et parole ya Nzambe akokai kolobate kozanga te acha bokeseli na liloba na ye na maloba ba kiboka ya nzambe wakona na ngota nzamba akoloba yale ceci ezala ba bile ya en vérité ezala ya moi je vous dis ezala ngana yebisi bino mais particularité kasi ya bokeseli particularité wadi d'Azam. Oui, talika liloba na Nzambe. Pourquoi kumpa? Likamwa liboso. La parole de Dieu est vivante. Liloba na Nzambe ezala bomoyi. La parole de Dieu est vivante. Liloba na Nzambe ezala bomoyi. C'est la première particularité de la parole. Ndebo keseni ya liboso ya liloba. Pour dire dans un petit peu de mots. Lokola liloba na Nzambe ezala bomoyi. Bueno comme il met ya bantu adimi kala lilufu. Eli kolobeke maloba ya batu ezana liwa na kati na. Kiboka imujina ya leo. Ndena ngona tongwa lelo. Mais abantu osmaje hamwa mamba hamwe afomu mujina ya Yesu. Maloba ya batu nyoswa mabe eloba mali kolona bomoyi ekufa na tongwa lelo. Amen. Amen. Première particularité wa parole. Bokeseni ya liboso etali liloba na Nzambe. Elle est vivante. Eza na bomoyi. La parole est vivante. Liloba na bomoyi. Jean chapitre 1er. Jean 1er. Verset 4. Verset 4. Jean chapitre 1er verset 4. En elle était la vie. Et la vie était la lumière des hommes. Genèse 1, 3 à 5. Genèse 1, 3 à 5. Et l'Éternel dit que la terre soit. Et la terre fut. Amen. Amen. Abudi jambi yake. Kaka liloba ya binisi. Uloba kuikala ko. Mabele eza. Mpigeo jijara okweki. Jijiti sino moyo. Liloba we bini o epesi bomoyo. Mwaba ufuka wichi. Bisikelo kwezala kite. Chifuji jamba chichu mwene. O liloba elobaki yango etalisa mibole. Josu chikuji janza bidikulaya na shagundege bichu mwene. Amen. Nyonso liloba na Nzambe elakayo ata na suka tango ekotalisa. Elle était la vie. Na kati na ngo ezalaki bomoyo. Il y a la vivacité de la parole. Ezalaki bomoyo kati na liloba na Nzambe. La vivacité de la parole. Bomoyo kati na liloba na Nzambe. Mon frère et ma soeur. Ndeko mobali pe mwasi. Umushabo omumoyiwe. Longola kobanga kati na bomoyo na yo. Kakone chabo bishi cha kufikira to. Ezala we ya mongune kokomela yote. Kumpa na kwa babishi kule diwo jija Nzambe dikafunika na nako. Amen. Yambo banguna mokutu babotama. Liloba na Nzambe ezalaka. Basma yuchina mbamu 1900. Bato nyonso yo sobanga baza génération na biso. Mais ulimwa magiye. Kasi moto alobi makambo. C'est l'Éternel. Eza Yahweh. C'est l'Éternel. Eza nde Yahweh. L'Éternel, c'est celui qui avait existé avant de naître. Yahweh azali oyo azali sama yango abota. Il avait existé dans les temps éternels. Azali sama na batango ya seko. Kiwarukai bigi bifukibwa bikwamba kuzakali kumpala kwa bito. Suikakali nechidi mufuki mukulai kichako kumbanye. Ndena yango kolenga te na o bakibikela mo baloba te. Kasi yo kangama na o moteli aloba pona yo. Première particularité de la parole. Bokesena liboso ya liloba na Nzambe. Elle est vivante. Ezala bomoyo.
Deuxième particularité. Yami Bale. La parole de Dieu est efficace. Liloba na Nzambe elenda ezala makasi. L'efficacité, c'est ce qui produit l'effet. Bokasi ande kotalisa misala. Ce qui produit l'effet. Yamonde ezotalisa misala. Qui voit mon frère et ma soeur. Ndena yango ndeko mobali pe ya mwasi. Mana mwase, hadi Nzambe ye mumana kwa kula. Yebete soki Nzambe asili koloba. Bantu babe na bantu bitaba. Chaza bichilia lukuru, chabatu kishalanga. Bato bandima, bato baboya, ya Nzambe kotika na kaka likolo. La deuxième particularité de la parole, Ya bokese nyami bale ya liloba na Nzambe. elle est efficace. Ezala makasi elenda. Jean 3:3. Jean 3:3. Toutes choses ont été faites par elle. Et rien de ce qui a été fait n'a été fait sans elle. Biloko nyonso ebaki na kosalama na ye mpe eloko moko te ezalisami ezangi kozala na nzela na ye. Toutes choses, Biloko nyonso sauf rien. kolongola eloko moko te. Toutes choses, Biloko nyonso bien subi tu tout kebane. nyonso tokoluka lelo Bidi bisanga nyibwa muki difukika la lifuka. ekutami na kati ya liloba oyo yango ekelaki. Josu chitu dikira mayachi. Nyonso yo olelelaka wana, Josu chipa chitu keba. nyonso ya kitoko yo olukaka wana Chidijika la chisanga nyibwa muji. ekutami kati na liloba. Toutes choses ont été faites par elle. Biloko nyonso esalamaka na nzela liloba. Elle ici c'est la parole. Eza nde liloba. Et rien de ce qui a été fait n'a été fait sans elle. Mpe kolongola te na oyo esalamaki ezangali kosalama na nzela na yango. Qui va marquer mon frère et ma soeur? Nde na yango ndeko mobali mpe ya mwasi. Kujibantu bakamanya punene buko keshibwa lidaza. Eza na bato bayebaka monene mpe komatelama ya liloba na Nzambe. Kujibantu bakashimulu la bwalu. Eza na bato basosola likambo oyo. Ouvre déclaration et fubika la baisse. Yoka matatoli bazali kosala. Jean chapitre 6. Jean 6. Verset. Jean 6, 68 Jean 6, 68. à 69. Et non à 69. Je redis la Bible. Il dit le Béni. Simon Pierre lui répondit. Simon a Petero ayanoli. Seigneur, Kolo. à qui irons-nous encore? Irions-nous encore? Et pas yanani tokokende lisusu. Tu as les paroles de la vie éternelle. Ozana maloba ya bomo inaseko. Et nous avons cru et nous avons connu que tu es le Christ, le Saint de Dieu. Toyebaki na kondima pe toyebi ete ozali Kristo mosanto na Nzambe. L'efficacité de la parole. Bokasite ya liloba na Nzambe. Hadi Petero utangila nei abantu. Tango Petero atali maloba ya bato. Utangile lidigaza. Atali pe liloba na Nzambe. Yesu diu wakula ubamettre à l'épreuve. Yesu akoloba atie bango na momeka. Babuni bakaji retirer. Ebele babaki na kobetana. Akamani ces paroles sont dures. Ete maloba na ye eza makasi. Qui pourra les supporter? Nani yango akofanda oyokaka maloba Il yo. se retirait. Babendanaki. Yesu lutangila Yesu atali. un groupe de gens bachala Bible. Atali limboka bato batikali batelemi wana. Hadi ubaleji ne bale beno baba na kuya. Tango ayebisi bango ete baninga na bino basili kokende. Je suis dit aux 12. Yesu ayebisi na zomi na Et bino. vous ne voulez-vous pas aussi vous en aller? Bino mpe bolingi kokende te. Simon Pierre lui répondit. Simon na Petero ayanoli. Seigneur, Kolo. à qui irions-nous encore? Epai ya nani tokokende lisusu? Il y a les paroles de la vie éternelle. Oza na maloba ya bomoi na seko. Mon frère et ma soeur, Ndeko mobali mpe ya mwasi. Nzambi chitudisila bukola mwaba utumateketa. Liloba na Nzambe epesaka makasi bisika botawu ezala. Elle est efficace. Eza etondi makasi. Troisième particularité de la parole de Dieu. Ya misatu bokeseni ya misatu ya liloba na Nzambe. La parole
Dieu est immuable. Liloba na Nzambe ebongwanaka te. L'immuabilité de la parole. Bozangi kobongwana ya liloba na Nzambe. La parole de Dieu est immuable. Liloba na Nzambe ebongwanaka te. Hébreux chapitre 6. Hébreux 6. 17 à 20. 17 bilon à 20. La parole de Dieu est immuable. C'est pourquoi Dieu voulant montrer avec plus d'évidence aux héritiers de la promesse l'immuabilité de sa résolution, intervient par un serment, afin qu'il parle des choses immuables dans lesquelles il est impossible que Dieu mente. Nous trouvions un puissant encouragement, nous dont le seul refuge a été de saisir l'espérance nous était proposée. Amen. Amen. L'immuabilité de la parole. Ce qui est impossible à notre Dieu. Ce qui est impossible à notre Dieu. Ce que Dieu ne peut pas faire. Ce que Dieu est incapable de faire. L'Éternel, notre Dieu, ne peut mentir. Ton problème trouvera sa solution. Ta question trouvera sa réponse. Parce qu'il est immuable. Chose impossible. Dans lequel il est impossible que Dieu mente. Nous trouvions un puissant encouragement. Nous dont le seul refuge a été de saisir l'espérance qui nous a été proposée. Mon frère et ma soeur, malu osumi makuleje kutulu mwishi mwachuuli tanzani na kumbali. Makambo nyonso kitoko yo omona wana se ya ndoto ekoyeba na kokokisama. Birote byosu bimona munda mwa mitendele ali bikumwene bitukali byaje kukumbana nibikumbana. Bandoto nyonso kitoko yo omona na kati ya losambo to moto mosusu ayeko yebisete na lota kiboyepona yo ya malamu yango ekokokisama. Pachini kwale nibikumbana. Bwana nini nalogete kokokisama. Bwana Nzambi wetu katujima to. Wete Nzambe na biso ye akosaka te. Kachaki mujinga muntu mubili. Ye atikala kokosa muntu te kati na Biblia. Biro bipa byo mwana musoma weza mudimu. Biro ya kitoko yo mona kana ndoto vandi okosala musala. Kwa musoma mo we kufulukani mu ane wa resultat malgré Covid waka déranger même du mukachi mo kutushe biwanza bibikala montagne yoko fanda na biro ngo mukolo mususu pe okanisologi ya solo na mukolo ya confinement ndoto na mona kawana yango na kutani kati na biro ole tilo atachukua buchitu mumona esana ndoto moko na lota 10 ans après, 10 ans, ingénieur ou SNCC, ou bureau de notre fait passer Daniel. Ingénieur à SNCC à qui dans le bureau il y a mon batterie Daniel. Adoni, mon père a été les bana bandi formé moi-même. Basa bana o nazo na kisama kama na Nzambe. Yeye vraiment kujuku mushindo wo ku mettre en contact nenda. Alors yete moyen ça o kutanisanga na ye. Pourquoi? Sermon wenda wa mutindeu, il a prophétisé sur ma vie
et sur la vie de ma famille. Papa Bintu bifui munga bile bifui mungu mu parole même chinja attendre li même que vous moi me bikali makambo asoye bisanga oya yoka kina liloba likanisite ke ngale na lobi makambo a utuwambani il faut mbigilisha mukajai abete kongi na bengi samwasi nanga wani umwana mwikala wanga tre couple wetu ni famille wetu kwete yo bana kokamba libala na biso iko ali tukudu mbigileni loaku mukajai yuwaru baye kama ngata kutihana Pour le soir, les gens qui yaka moi sinanga akitina. À ma grande surprise, hatulipigia mwaba utufunika weka sombo kwa kuyiki. Kosutu kanangata toke na bisite bongalito solo. Meja ya hingana mutilo de mwana 10 ans passé. Makanisi nange songi na ndoto na lotaka 10 ans eleka. Mungu mudu mwana musomba kumbela kwa mai ndena nimona kina ndoto na fandi pembeni ya mai somba ni kwasisa tutuyikile ni bantu to fandi na bakiti misa tutoko solo la rabat bien aimé moninga ni Dieu reste Dieu Zambe atikali nzambe chose chitumumoni nyonso yo mwana nyonso bato oyo nzamba aloba kona fin de fin suka su chikumba amen eko kokisa chikumba eko kokisama 2020 qui moi tu kushika to 2020 silite parfois 4 jours ni mishara kwa kushika 2020 bala mususu mikolo mine ili kwa kwa récupération wa biwe eko biko za pointe oso wewe mjomba mena ça va permettre de récupérer amen Dios si vous confiez dans mudia basanza nyonso covid eliaji soko vanila 4 jours wewe zamba pesa nzelete na mikolo mine yo 4 jours wasi naturel etia na mikolo mine ya bonzambe la particularité troisième particularité de la parole donc c'est misa dia liloba la parole de Dieu est immuable liloba na nzambe yango ekongwa na kate kibolgai 3 expressions il vous collège ainsi dit l'Éternel en vérité moi je vous dis baelobeli misato na uti kolakisa yo boyelobi yawe nga na yebisi bino na bosolo ce sont les expressions de Dieu le Dieu qui ne ment jamais eza nde maloba ya nzambe nzambe akosaka te kibolgai mon frère et ma soeur nde nango ndeko mobali mpe ya mwasi nous avons un puissant encouragement toza na bolendisami ya makasi ya nguya nous chutons avec nombre chapitre 23 nombre 23 nombre 23 19 que nous dit la Bible Dieu n'est point un homme pour mentir nzambe aza moto te mpo na kokosa ni fils d'un homme pour se repentir. To mwana ya moto pete azongela maloba Ce qu'il a dit oyo alobaki ne le fera-t-il pas? akosala yango te. Ce qu'il a déclaré ne l'exécutera-t-il pas? Oyo atatoli akotiango na misala te. Amen. La puissance de la parole de Dieu. Nguya ya liloba na Nzambe. Mon frère et ma soeur, ndeko mobali pe ya mwasi, la Bible nous dit liloba na Nzambe ebisi biso. Dieu n'est point un homme pour. Dieu n'est point un homme pour. Nzambe aza motu te mpona. Nzambe aza moto te mpona kokosa. Dieu n'est point un homme pour mentir. Nzambe aza motu te mpona kokosa. Ni un fils d'un homme to mwana ya moto pour se repentir. mpona koyambola to kozongela bato bajirepentir ku parola ya bato bazongelaka maloba na bango. ulimo kwanga te décision akoki kokamata wewe kule kwa litofi wali wakumbani yolobi ete mbongo inange ebongina kasi na nsima lobi ete makambo yango nayebi te soki nazalaki na kwi bishara na kwa etikali mpe bongo. Kasi epai na Nzambe ezalaka bongo te. Ce qu'il a dit, oyo alobi il le fera. akosala yango. Ce qu'il a déclaré, oyo atatoli il exécutera. akokokisa yango. Mon frère et ma soeur, ndeko mobali mpe ya mwasi, tu iras loin avec le Seigneur. amen. okokende mosika elongo na Nzambe. Personne ne t'arrêtera. moto moko te Tu akotelekisa. seras élevé.
nzela ton Dieu s'occupera de lui. nzambe akotala makambo na ye. Il est le Dieu qui dit la vérité. azali nzambe alobaka bosolo. Il est le Dieu qui dit la vérité. aza nzambe alobaka bosolo. Chibiri chitunzani mukwamila. eloko nini nzambe Chibiri chitunzani mukumbala. oyo etikala kokokisa na ntongo ya lelo. Nous avons un puissant encouragement. toza na bolendisami ya makasi. Et notre Dieu ne mente jamais. mpe nzambe na biso akosaka te. Sabrika tuchinato. nzambe akosaka te. Mwalukai mon frère et ma soeur. nde nango ndeko mobali mpe ya mwasi. Buchilibwikala butarde jusqu'alors. likambo nini ekoumela kino lelo. Tubaka ya bakuku dameni. Kikala ni tarde. soki atako ekoumela. Attends là. zela yango. Attends là. zela. Na tonga lelo. Nous avons 4 jours d'attente. totikali na mikolo mine tokozela. 4 jours d'attente. tozozela na mikolo mine etikali oyo. tozozela. yo osilaki kobungisa elikya. na tonga lelo. Itabuje chitunzani mwamba. Mu 4 jours ulimwala chanza chanza. ndima oyo nzambe aloba na mikolo mine oyo okomona loboko na nzambe. Est-ce que ulinda bani? ozondima motuna. Uliwinda bani? na tuni nani abondima makambo. ozondima ete na mikolo mine etikali nzambe akosimisa yo. ondima ete na mikolo mine etikali nzambe akoki kosolola ekokele esika yo. ondima ete nzambe akoki koya kotala yo. Si vous croyez à cette parole, soki bondimi na liloba oyo botelema likolo. si vous croyez, soki bino bondimi mettez-vous debout. botelema likolo. Élève tes mains. tongoli maboko. Élève tes mains. tombola maboko likolo. na lingenda na tonga lelo obanzisa nzambe. Il y a de bonnes paroles que l'Éternel avait déclarées sur ta vie. eza na maloba ya kitoko yawe ayebaki na kobimisa likolo ya bomoi na. Ces 4 jours qui nous restent pour boucler l'an 2020. mikolo mine etikali po ete mbola 2020 esila. Nous les dénommons 4 jours de récupération. topesi yango kombo 4 jours ya bozongeli biloko na biso. C'est l'Éternel Dieu lui-même qui s'engagera pour l'accomplissement. kokanisa teke ekoya ndenge nini eza nde yawe nde akoti na mosala po ete akokisa makambo yango. Élève ta voix. tongola mongongo. Prie le Seigneur. bondela nkolo. Parfois c'est pour ta santé. mbala mosusu eza mpona nzoto kolongono. Parfois c'est pour ton emploi. mbala mosusu eza mpona mosala. Parfois c'est pour ta visitation. mbala mosusu eza mpona botali na yo. Élève ta voix. tongola mongongo. Prie le Seigneur.